Moyengebene avandi na lola, tozotatola bonzambe na yo, toboyi pongi. Nzambe, mama lamuka, papa lamuka, okumisa Nzambe ya bomoi oyo abongi na lokumu, Nzambe oyo abosanaka te, Nzambe oyo abwakaka te, Nzambe oyo asimbi biso, Nzambe oyo azobatela, oyo azopesa pema. Losake ya mama bien-aimé, mama lamuka, mwasi asimbaka ndako lamuka, yaya kolala te, kovanda na distraction te, telema na temps du soir, ngonga ebeti yaya, telema na temps du soir, ngonga ebeti yaya. Chaque chose a son temps. Oyo eza ngonga ya Nzambe, ngonga ya koluka Yesu na bomoi, ngonga ya koluka mokeli ya kokamwa, ngonga kozala reconnaissant liboso ya Nzambe oyo apesi yo pema, ngonga kozala reconnaissant liboso ya Nzambe oyo apesi yo bomoi, ngonga kozala reconnaissant liboso ya Nzambe oyo azosala fierté ya bomoi na yo. Yaya, telema, kolala te yaya, loba liloba moko liboso na Nzambe, loba liloba moko liboso na edo na elonga basantu, loba liloba moko, bien-aimé dans le Seigneur, loba liloba moko, bien-aimé dans le Seigneur, loba liloba moko, bien-aimé. Yo ozwi mokano ya kolanda nga, yo ozwi ngonga ya kolanda nga, toza na esika mosusu ya kokende te. Nzambe apambola yo, bien-aimé oyo olamuki na ntango oyo. Mama lamuka, mama kolala te, mama lamuka, obelela Nkolo, mama lamuka, obelela Nkolo. Mama nde asimbaka ndaku, mwasi nde asimbaka ndaku, mwasi nde asimbaka ndaku. Mama lamuka, tolala mingi na vie, tozwa eloko te. Oyo eza ntango na Nzambe, oyo eza ntango ya koluka Nkolo. Mikolo nyonso eza ya kolala te. Chaque jeudi na 3 heures tokobanda kozala na présence ya Nzambe. Yo oyo olandi biso lelo, yawe, bien-aimé dans le Seigneur, zwa programme, otia yango, tia yango na calendrier na yo. Yeba ete chaque jeudi tokobanda kozala na présence ya Nzambe na 3 heures du matin. Banda kotombola Nzambe wana. Il est fidèle, bien-aimé, il est fidèle, bien-aimé, il est fidèle, bien-aimé, il est fidèle. C'est Jésus, il est fidèle, Adonai, il est fidèle, le Tout-Puissant, il est fidèle, le Roi des rois, il est fidèle, la manne cachée, il est fidèle, la manne cachée, il est fidèle, c'est Jésus, il est fidèle. Ye apesa pema, azopesa bana pema, ebele bazongisi molimo. Bien-aimé, ngai no tofuti nini yaya? Tofuti eloko te. Pusana na se na makolo ya mokonzi ya bakonzi. Pusana mama, tolali mingi na vie, tozwi eloko te. Ntango ozopusana na présence ya Nzambe yaya, yo ozotapo te. Ntango ozopusana, bien-aimé, ozokoinviter, lamusa mutu moko alalaki, loba: "Yaya, yaka tozwa ata une heure na présence ya Nzambe oyo Adonai." Oza mokonzi, bien-aimé. Ntango ozokota, obandi mbala moko kokumisa ye, belela ye na bakombo nyonso mpo ete abongi na lokumu, belela ye na bakombo nyonso mpo ete abongi na lokumu, belela ye na bakombo nyonso mpo ete abongi na lokumu. Pendant que yo ozotapoter, ozosala évangélisation ya songolo pakala, bien aimé oyo akoya koloba ta un mot liboso ya Nzambe. Peut-être ntongo na 6 heures monguna azozele na porte ya ndako na ye, mais yo olamusi ye na katikati ya butu mpo ete alobela Nzambe, alola quelque chose. Bien aimé, yeba ete yo kofutama epai ya Nzambe, yo kofutama epai ya Nzambe, mpo ete Nzambe atie yo lokola réveil moko spirituel, mpo ete oyebaka kolamusa bana na Nzambe. Nzambe akofuta yo. Moninga moko batieli ye mitambo, batieli ye mitambo na monguna, bien-aimé, mpo ete soki alamuki lelo na ntongo, atie lokolo ne libanda mpo akende mosala, monguna asi atiaki bamini na ye mpo ete ndeko wana akoyela likama. Mais yo otindeli ye invitation ya prière mpo ete asutuka na 3 0 abondela, akende kolongola nyonso oyo monguna atiaki. Nzambe akofuta yo, Nzambe akokanisa yo. Bien-aimé, bondela, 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 tombola Nzambe wana aza malamu. Kende kotombola Nzambe ya bomoi, kende kotombola mokeli ya kokamwa, kende kotombola eliki ya basantu, kende kotombola Maranata. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Nzambe ya makasi na nga, Nzambe elonga na nga, Nzambe ya bikamwa na nga, mozalisi ya likolo na se. Soki tokozala reconnaissant te, soki tokozala reconnaissante te epai na ye, tokozala reconnaissante epai ya nani? Bien aimé, pema na bomoi oyo oza nango, ofuteli yango mbongo te. Ebele na ntango baza na bopito, mais ngai na yo, bien aimé, tolamuki ya bonne santé. Kende kotombola. Tombola Nzambe, bien-aimé, tombola ye. Nalamusi yo na 3 heures du matin, bien-aimé, mpo tosala likelemba te. Nalamusi yo mpo tosala association te. Nalamusi yo mpo tosala polémique te. Mais nalamusi yo mpo toloba quelque chose pour ta vie, bien-aimé, pour la vie de tes enfants, pour la vie de ton mari, de ta femme. C'est pour toi, bien-aimé, que ngai naboyi kolala. Naboyi kolala mpo nasangana na yo. Makomi ayebisi nga esika mibale misato basangani, Nkolo aza kati na bango. Yango ngai naboyi pongi mpo ete tosangana na yo lelo, bien-aimé. Pusana na présence ya Nzambe, kende kotombola Nzambe. Eza facile te mpo ete moto akata pongi na 3 heures du matin, atombola maboko likolo, asambela. Ah, basi ya balongi kaka nde, balongi kaka nde balamukaka na 3 heures du matin. Balongi oyo bakomprenake mikolo nyonso eza ya kolala te, bango nde bakataka pongi mpo na koluka Nzambe. Epesameli mwasi nyonso te, epesameli mwasi nyonso te. Je parle de une femme, nazolobela mwasi ya molimo, nazolobela sexe te, nazolobela mwasi ya molimo. Landanga na dimension ya molimo, bien aimé. Nazolobela mwasi ya molimo, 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 nazolobela mwasi ya molimo. Bien aimé, pusana na présence ya Nzambe, pusana na présence ya le roi des rois, pusana na présence ya le tout puissant, pusana na présence ya la manne cachée, la manne révélée. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Kende kotombola ye kaka po ete asali yo ngolu. Kende kotombola ye po ete asali yo ngolu. Kende kotombola ye po ete asali yo ngolu. Kende kotombola ye po ete asali yo ngolu, bien aimé, ya kotanga ta nkombo na ye na butwa lelo. Bien aimé, misusu banda balamukaki ti balali, batangi nkombo ya Nzambe te. Banda balamukaki ti balali, batangi nkombo ya Nzambe te. Baloli, baloti mpe bandoto ya mabe, mais monguna ye alongoli message kati na bango. Molimo ya Nzambe azofonctionne kati na bango te. Mais yo na ngai, Nzambe asali biso ngolu ya kozala na présence na ye. Nabondeli yo na nkombo ya Yesu, bien aimé, kende kobondela Nzambe. Nakobondela mpo na mama yaya, nakobondela. Kende kotombola Nzambe, ebeleme tapo te. Ntango ozobondela Nzambe, kende kobondela Nzambe, invite les autres. Tala ndeko alali te, azosenga prière mpo na mama na ye. Yaya, senga prière mpo na mwana no wana azotungisa yo. Yaya, senga prière mpo na leki no wana akomi motu likolo likolo. Senga prière mpo na mama, mwana mama akomi kuluna, akomi moyibi. Senga prière mpo na mobali na yo, bien aimé, azokata ntango nyonso singa. Senga, bien aimé, prière mpo na mwasi na yo. Bien aimé, toza awa mpo tose supportane les uns et les autres. Bien aimé, kende kobondela Nzambe, kende kobondela Nzambe, kende kobondela Nzambe. Aza malamu. Loba na ye: Seigneur, oza malamu mpo na nga, oza malamu mpo na nga, oza elonga mpo na nga, mozalisi ya likolo na se. Napamboli yo na bomoi na nga, napamboli yo mpo na bomoi na nga, napamboli yo mpo na bomoi ya bana na nga, napamboli yo mpo na ndako na nga, napamboli yo mpo na nyonso na nga, napamboli yo, Yesu. Teondwa otombwama, tombwama, tombwama. Bien-aimé, kende kotombola ye. Soki oboyi kotombola ye, yalobi ete akosekwisa mabanga mpo ete mabanga etombola ye. Kende koyebisa liloba moko, loba: oza nyonso mpo na nga. Tu es ma force, Jésus, tu es ma force, Jésus, tu es ma force. Merci, merci parce que oza force ya bomoi na nga. Merci parce que oza force ya bomoi na nga. Oza nyonso na nga, Yesu, oza nyonso na nga, Yesu. Mama, lamuka, kolala te. Mama, lamuka, kolala te. Mama, lamuka, kolala te. Ntango oza kolala, ndako ezobeba. Ntango yo ozolala, bana bazobunga. Ntango yo ozolala, ndako ezobeba. Yayo ya loboseta ya marobosetelebe lisakerebe santorobosaka ya masete inderebe sate ya makora fada indeskendala skendorobo santa ya ma yesondilibeska ya mila ya skondorobosate. Bien-aimé, bondela, bondela. Bolingo ya Yesu suka te, bolingo ya Adonai suka te, bolingo ya Maranata suka te. Bien-aimé, tozopusana na présence ya Nzambe. Yo moto okoti na biso, bien-aimé, bondeli yo na nkombo ya Yesu, zala ime. Bien-aimé, nabondeli yo na nkombo ya Yesu, tapote, tapote. Bien-aimé, partage message. Bayenge bene oyo babatelaka mwinda na bango nde balamukaka na balere oyo. Bien-aimé, epesameli mutu nyonso te alamuka na katikati ya butu mpo ete abondela. Yo oyo ozwi ngolu, bien-aimé, ya kolanda nga, ndeko Tati, Nzambe alingi ayebi so quelque chose na butu ya lelo. Ndeko Bami, yaya Natasha, ndenge olamuki omoni ngai, ce n'est pas pour ye. Yaya, kokɔta na babêtises te. Nabondelo na nkombo na Yesu, kokɔta na distraction te. Loba kaka emo na présence ya Nzambe. Loba kaka un mot na présence ya Nzambe. Koleka te sans oloba likambo moko na présence ya Nzambe. Bien aimé, tolalaki, tolamuki, totamboli, totyoli, tofingi, tokoti na balive mosusu epesaki Nzambe lokumu te. Matoi na biso eyokaki makambo epesi lokumu te. Miso na biso emoni biloko epesi lokumu te. Nazobondelo na nkombo ya Yesu. Bien aimé, pusana na présence ya Nzambe, kende kolela kaka pardon ya Nzambe. Loba: "Seigneur, pitié de moi. Seigneur, pitié de moi. Nazwi conscience, nazwi conscience, nazwi conscience ke nasumukaki. Nazwi conscience ke nabetaki libaku. Nazwi conscience ke natalaki oyo esepelisaki yo te. Nazwi conscience ke nayokaki oyo etatolaki yo te." Bien-aimé, kende kosenga mawa Nzambe. Bondela, bondela, senga mawa Nzambe. Loba: "Seigneur, pitié. Adonai, yokelanga mawa." Tomati na prière. Bien-aimé, matananga na prière, bondela Nkolo. Matananga na prière. Bien-aimé, bondela Nkolo, kende kosenga mawa Nzambe na bomoi na yo. Kende kosenga mawa Nzambe na bomoi na yo. Loba: "Seigneur, pitié de moi, pitié de moi, Seigneur. Natambolaki mabe, natiolaki, nafingaki, nayinaki, namurmuraki, nakanisaki mabe. Yesu, nasumukaki na misu yo." Lobi moto akotala kaka ya pamba, yasumuki. Oyo akomurmurer kaka ya pamba, yasumuki. Yango napusani na présence na yo mpo na kolela miséricorde na yo. Visibilité du live restreinte pendant 10 minutes, c'est quoi ça? Bien-aimé, bondela, partager, s'il vous plaît, partagez po ete batindeli nga signalement, live bazokata 10 minutes, balobi bazokata. Aide ngai na pondela Nzambe. Bien-aimé, nasengi yo kaka soutien ya tapotage, s'il vous plaît. Aide ngai, bien-aimé, aide ngai, aide ngai nakumisa Nzambe. Tapotele ngai kaka écran, aide ngai, aide ngai nakumisa pendant une heure oyo toza na présence ya Nzambe. Pendant une heure oyo toza na présence ya Nzambe. Bien-aimé, kende otombola Nzambe, kende kosenga mawa Nzambe, kende kosenga mawa Nzambe, kende kose. Merci, merci, bien aimé, que le Seigneur te bénisse. Merci, Nzambe atouche motema na yo. Merci, mama Ana, Nzambe apambola yo. Merci, mama Ana. Merci, mama Adeline Makaya. Merci, bien aimé, que le Seigneur vous bénisse. Kende kotombola kaka présence ya Nzambe, kende kotombola présence ya Nzambe, kende kolela mawa Nzambe. Loba: "Seigneur, pitié de moi." Toza na biso na temps mingi te, bien aimé, tozokata na biso, tozokata na 4 heures juste, tokati. Kende kosenga kaka mawa Nzambe. Chaque jeudi toza kaka une heure na présence ya Nzambe, 3 heures du matin à 4 heures du matin. Eza bangongo oyo mwasi nyonso alamukaka te, yaya. Eza na bangongo oyo, bien aimé, kaka baaigle mutu balamukaka. Eza bangonga oyo kaka bato baza na ekuta Saint Esprit nde balamukaka. Eza bangongo oyo bato bavandaka na distraction te. Eza bangongo oyo milimo babebaka koopérer makambo ebele. Eza bangongo oyo, bien aimé, oyo monguna ayaka na butu. Oyo Bible elobi pendant la nuit. Ndeko na biso moko ya mwasi, bachanger ye bébé pendant la nuit. Ndeko, bato mibale balali na ndako moko, baboti bana bango mibale, mais pendant la nuit, Bible elobi na katikati ya butu, moko ya mayele mabe alalei mwana ne, ase retrouve, amoni mwana akufi. Mais pendant la nuit achanger moninga mwana. Bien-aimé, pendant la nuit eza na makambo ebele. Yo oyo ozwi ngolu ya kolamuka na 3 heures du matin, nabengi yo na 1 heure nyonso oyo tokozala na présence ya Nzambe te, ata pour une minute, pour dire quelque chose ya Nzambe oyo apesi yo pema. Ebele balamuki na ba 3 heures oyo, babeta, bazobeta bacris, bana baleli bamama, bamama baleli bapapa, baleki baleli bayaya, bayaya baleli baleki. Oh, bien aimé dans le Seigneur, bondela Nzambe. Loba: "Seigneur, mawa na yo, mawa no na bomoi na nga, mawa no na bomoi na nga, mawa no na bomoi na nga." Eske mutu moko akobondela Nzambe? Eske mutu moko akobondela Nzambe? Eske mutu moko akobondela Nzambe? Lela miséricorde ya Nzambe na bomoi na yo. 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 Loba: "Seigneur, pitié de moi. Adonai, yokelanga mawa. Maranata, yokelanga mawa. Kitisa mawa no na bomoi na nga. Naza kaka na yo, Nzambe, mosusu aza te. E pitié de moi, yokelanga mawa." Bien-aimé, tozokoba na prière, tozokoba na prière. Bien-aimé, ezala concentré, koya concentré, kobungisa makanisi te. Aza kati na biso. Alobi na makomi na ye, lau mibale misato basangani na nkombo na ye, aza kati na bango. Nayebi ete Nzambe ya lola aza kati na biso. Zala concentré, bien aimé. Toke kobeyela makila na Yesu Masia epetola corps, âme, esprit. Le sang de Jésus epetola corps, âme, esprit. Banda kopusana na présence ya Nzambe, banda kopusana na présence ya Nzambe, banda kopurifier ndako na yo, banda kopurifier maboko na yo. Yo osalaka commerce, banda kopurifier commerce na yo, banda kopurifier mosala na yo. Soki mpe ekuti yo na mosala, bien aimé, banda kopurifier mosala na yo, banda kobela makila na Yesu Masiya na nzela na yo. Yo moto ozobima kala te, ozokende mosala, bien aimé, loba na Nzambe adevancer yo na nzela ya makila na Yesu Masiya. Na nzela okokumba mutuka, na nzela okotambola na train, Nzambe azala misu na yo, azala misu na yo, azala misu na yo. Makila na Yesu Masiya ecouvrir nyonso ya bokeseni oyo ekoluka koya na nzela na yo. Makila na Yesu Masiya ecouvrir yo, ebomba yo, eprotéger yo. Makila na Yesu Masiya eza na nguya. Makila na Yesu Masiya eza na nguya. Makila na Yesu Masiya eza na nguya. Adonai, Adonai, le Dieu créateur, nazobela makila na yo, nazobela makila na yo na ndako na nga, nabeli makila na yo na ndako na nga, nabeli makila na yo na bomoi ya bana na nga, na bakati ya mitu na bango, na makasi na mayele na bango. Nabeli makila na yo na cerveau na bango, nabeli makila na yo na conscience na bango, na subconscience ya bana na nga. Nazobelela makila, nasali ménage na baange ya multiservice na kati ya ndako na nga. Makila na Yesu, porte ya ndako na nga, makila na Yesu. Yawe, elembo na yo etikala na ndako na nga. Moto nyonso akokɔta na ndako na nga na mokolo na lelo, na mwa oyo, na semaine oyo, amona elembo na yo Nzambe, akuta présence na yo, akuta kimia na yo. Bien-aimé, belela makila na Yesu Masiya, belela makila na Yesu Masiya na maboko na yo. Makila na Yesu Masiya, loba: Seigneur, nyonso na kosimba epambolama na kombo na Yesu Kristu, na kombo na Yesu Kristu, na kombo na Yesu Kristu. Tika Nzambe apambola yo moto okoti na prière oyo ya 3 heures. Epesameli motu nyonso te. Ba 3 heures oyo eza ba heure ya bapongo, ba 3 heures oyo eza ya ba heure ya bato baza na charge ya famille spirituellement. Ba 3 heures oyo, biso bato toza na charge spirituellement, tolalaka pongi ya bazoba te, mpo nayebi ke soki nalali, bien-aimé, bacris ekobetama erosakayama. Nalamuki mpo natalisa Nzambe situation ya bomoi na nga, nalamuki mpo natalisa Nzambe situation ya libota na nga, nalamuki mpo natalisa Nzambe situation ya libala na nga, nalamuki mpo natalisa Nzambe situation ya ministère na nga, nalamuki mpo natalisa Nzambe nyonso tu oyo ezotungisa bomoi na nga. Bien-aimé, yo ya 3 heures oyo, mutu nyonso tu alamukaka te. Kaka bapongo nde bayebaka kolamuka na 3 heures. C'est pas facile kolamuka na 3 heures du matin. 3 heures midi du matin nde ntango monguna ayebaka koopérer. 3 heures, 4 heures, 5 heures nde ngonga oyo monguna ayebaka koopérer. Mais aya epai na yo, na bonde likolo, akuta yo na prière. Aya epai na yo, bien aimé, akuta na position. Kende kobelela makila na Yesu, kende kobelela makila na Yesu, belela makila na elonga, belela makila na Yesu. Ezipika ndako, ezipika bana, ezipika commerce, ezipika mosala, ezipika nyonso. Corps, âme, esprit na yo ebombama na se na makila, ebombama na se ya makila, na se na makila na Yesu Masiya, na se ya makila na Yesu Masiya, na se ya makila na Yesu Masiya. Bien-aimé, bondela, bondela, bondela Nkolo. Bien-aimé, bondela batalanga na prière, bondela matalanga na prière, bondela matalanga na prière. Nabondeli mutu moko, bien-aimé, kolala te. Lamuka mama, bongisa ndako na yo, bongisa mokolo na yo. Losaka ya mama koraba shekerebe. Bapongo bamata na nga, bapongo bamata na nga, bapongo na bamata na nga. Bien-aimé, bondela Nzambe, bondela Nzambe. Nzambe alola akitisa mawa, akitisa mawa, akitisa makila na ye epetola corps, âme, esprit. Bien-aimé, tozocontinuer prière na biso, tozopusa na présence ya Nzambe, tozokende obeyela présence ya Saint Esprit na ndako na yo. Bien-aimé, présence ya Molimo Mosantu, présence ya Molimo Mosantu na ndako na yo, présence ya Molimo Mosantu na ndako na yo. Loba: Saint Esprit, je t'invite dans ma maison, je t'invite dans ma maison, je t'invite dans ma maison. Oza na yo na ntina ya komultiplier bamots te, oza na yo na ntina ya komultiplier bamots te. Bien aimé, kende koyebisa Nzambe eloko moko. Loba: Molimo na Nzambe e consacre ndako na nga, naye koconsacrer ndako na nga epa na yo. Molimo Mosambe, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Oyo. Nazomona te lelo, naza na kondima ke nakomona ngo. Oyo nazomona te lelo, naza na kondima ke nakomona ngo. Oyo nazosimba te lelo, naza na kondima ke nakosimba ngo, na nzela ya Molimo Mosantu, na nzela ya Molimo Mosantu, na nzela ya Molimo Mosantu, na nzela ya Molimo Mosantu. Nakomona pole, nakomona pole. Tondisanga na nguya, tondisanga na nguya, tondisanga na nguya, tondisanga na nguya. Natondisama au nom puissant de Jésus, natondisama au nom puissant de Jésus, natondisama na présence na yo. Ma coupe déborde, ma coupe déborde, ma coupe déborde, ma coupe déborde. Korabasaka ya baba ribaba shekerebe santa yama rebebe luobo shikerebe koria babondolo bosate ya mama. Bien-aimé, bondela Nkolo, bondela Nzambe alola, bondela Nzambe abomoi, bondela ya bongi na lokumu, bondela ya bongi na masanzoli. Aza Nzambe lelo, olobi libela na libela, akotikala Nzambe, moko te akokani na ye. Pusana sa makolo na Yesu, belela Molimo Mosantu, loba remplir yo. Saint Esprit, remplir nga. Saint Esprit, remplir nga. Bien-aimé, tozopusana na présence ya Nzambe. Kende kosimba misu na yo esika ezali, banda kobondela mpo na misu na yo. Yo oyo omonaka su basonge te, yo oyo olotaka lisusu te, kende kosimba misu na yo, loba: Saint Esprit, misu na ngai efungwama, okopesa ngai. Bien-aimé, témoignage ya prière atongwa lelo, soki obondeli bien, okomona loboko ya Nzambe. Resekerebe santa, aza Nzambe, aza Nzambe. Simba misu na yo, loba: Saint Esprit, fongolanga miso ya molimo, fongolanga miso ya molimo, fongolanga miso ya molimo, namona kimia, namona clair, namona clair. Fongolanga miso ya molimo na kombo na Yesu. Nafongola miso ya molimo, miso ya molimo efungwama, ya mokili ekangama, miso ya molimo efungwama, ya mokili ekangama, na kombo na Yesu Masiya. Fongolanga miso ya molimo, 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 namona clair na kombo na Yesu, namona clair na kombo na Yesu, namona clair na kombo na Yesu. Fongolanga miso ya molimo, fongolanga miso ya molimo, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Miso efungwama, miso efungwama, miso efungwama na kombo na Yesu. Miso efungwama na nzela ya Molimo Mosanto, miso efungwama. Moto ya Molimo Mosanto epela na bomoi na nga, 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 au nom puissant de Jésus Christ. Moto ya Molimo Mosanto epela, moto epela, moto epela. Saint Esprit, j'ai besoin de toi. L'Esprit de Dieu, j'ai besoin de toi. L'Esprit de Dieu, j'ai besoin de toi. Remplis mon âme, remplis mon esprit, remplis mon âme. Otondisanga na kondima, ma coupe déborde, matisanga na badimension, Molimo ya Nzambe, matisanga na badimension, Molimo ya Nzambe, matisanga na badimension, matisanga na badimension, matisanga na badimension, matisanga na badimension. Fongolanga matoi, fongolanga matoi, matoi ya molimo, nayoka bien, fongolanga miso ya molimo, namona bien, nayoka bien, namona bien, nalingi namona, nalingi namona, lolenge Bartime amonaki, nalingi namona na kombo na Yesu. Nalala pongi, Yesu Masiya, nalala pongi ya zoba te, nalala pongi ya bazoba te. Yawe, fongolanga miso ya molimo, fongolanga miso ya molimo, fongolanga miso ya molimo, nalingi namona na kombo na Yesu, nalingi namona présence na yo, Seigneur, na bomoi na nga, présence na yo, Seigneur, na bomoi na nga, présence na yo, Seigneur, na bomoi na nga. Saint Esprit, j'ai besoin de toi. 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 Korabasaka ya mama rebebe shika ya basanta. Bien-aimé, sikoyo tozokende otelemela nyonso tu oyo omoni yango clair te na bomoi na yo, oyo ezorépéter répéter na bomoi na yo. Kende kotelemela yango na nkombo na Yesu Masiya. Loba: nazobebisa, nazobebisa nyonso. Bien-aimé, banda kobebisa, bondela, sala prière ya komba. Bien-aimé, banda kobebisa nyonso tu. Loba: na ntongo lelo nazokende koneutraliser nyonso tu, puissance nyonso ya monde ya ténèbre oyo etelemi liboso na nga, oyo etelemi na misala na nga, oyo etelemi na bana na nga, oyo etelemi na classe na bango, oyo etelemi na mayele na bango, oyo etelemi na nzela na bango, na mosala na bango. Banda kobebisa misala ya Satana, banda kobebisa misala ya Satana, banda kobebisa. Loba: nazobebisa, nazobebisa baprojet nyonso ya monguna na 2026 oyo. Nzambe, na bomoi na nga, na bomoi ya bana na nga, na bomoi na nga, na bomoi ya bana na nga, nazobebisa misala ya Satana. Bien-aimé, banda obebisa misala nyonso ya monguna, banda obebisa misala nyonso ya monguna, banda obebisa misala nyonso ya monguna. Banda obebisa misala monguna, banda kodétruire yango, banda kobebisa yango, banda kobebisa yango. Loba: nazobebisa, nazobebisa, nazobebisa baprojet nyonso ya monguna na bomoi ya bana na nga, na classe ya bana na nga. Nazobebisa misala nyonso tu ya Satana. Bien-aimé, banda kobebisa, banda kobebisa, banda kobebisa, banda kobebisa, banda kobebisa, banda kotinda moto ya Molimo Mosantu ekende koannuler baprojet nyonso ya monguna oyo etelemi liboso na yo, oyo ezotungisa kimia na yo, oyo ezotungisa bana na yo. Banda kobebisa, banda koannuler. Bien-aimé, bondela. Soki obondeli bien, yo kozwa résultat bien. Soki obondeli bien, yo kozwa résultat bien. Oba: Seigneur, nazobebisa, nazobebisa, nazosebebisa tout esprit qui se confesse pas dans ma maison, dans la vie de mes enfants. Nazobebisa milimo wana, ekende esika bikauki. Na boyi yango, ezwa esika te. Yo nde oyebi ndako na yo, yo nde oyebi bana na yo, yo nde oyebi oyo ezotungisa yo. Bien-aimé, yo okotanga yango bien, okotanga yango na nkombo na yango mpo oyo oyebi yango, okotanga yango na nkombo na yango mpo oyo oyebi yango. Banda kobondela, banda kobondela, banda kobebisa, banda kobondela, banda kobondela, banda kobebisa, banda kobondela, banda kobondela, banda kobebisa, banda kobebisa misala ya Satana na bomoi na yo, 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 na bomoi na yo. Loba: nabebisi misala nyonso ya monguna na bomoi na nga, na bomoi ya bana na nga. Nazobebisa misala ya monguna. Bien-aimé, bebisa misala ya monguna. Soki yo obebisi misala ya monguna te, monguna nde akoya kobebisa misala na yo. Soki yo osalisi monguna baje, bien-aimé, na tour na ye akoyokelo mawa te. Kende kobebisa misala nyonso tu. Loba: misala nyonso ya Satana oyo ezosala na ndako na nga, oyo ezosala na ndako na nga, oyo ezosala na bomoi na nga, oyo ezosala na bomoi na nga, na vie na ngai personnellement, nazokende kobebisa yango na nkombo na Yesu. Ezwa makoki te, ezwa makoki te. 2025, ce n'est pas 2026. Losake ya mamama ye boshikerebe santa. Bien-aimé, banda kobela moto, banda kobela moto. Loba: nazotumba. Loba: nazobebisa. Loba: naza koannuler na nkombo na Yesu. Naza koannuler, naza koannuler projet nyonso ya monguna na ndako na nga, oyo esi ekoti, ebandi koopérer na vie ya bana na nga. Naza koannuler na nkombo na Yesu, na nkombo na Yesu. Nayebi ete nakomona pole, nayebi ete nakomona kimia, nayebi ete nakomona yo na nkombo na Yesu, na nkombo na Yesu. Naza koannuler, naza koannuler misala nyonso ya Satana, naza koannuler. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, bien-aimé, bondela bien, bien-aimé, bondela bien, bien-aimé, bondela bien, bondela Nzambe alola, bondela Nzambe alola, bondela Nzambe alola, aza na bomoi, abongwani te, abongwani te. Kende koannuler, kende koannuler nyonso. Bien-aimé, tozopusana. Banda siko kotika mosala na yo na maboko ya Nzambe, banda kotika nyonso ya yo na maboko ya Nzambe. Loba: Seigneur, protège mon travail, protège ma maison, protège mes enfants, protège tout ce qui est à moi. Nzambe aprotège yango. Bien-aimé, soki Nzambe abombi, Bible elobi oyo akoluka kobomba, kobomba pamba. Loba: Nzambe, protège bana na nga, protège bomoi na nga, protège ndako na nga, protège motema na nga. Yo okoma kobela motema, okoma kobela motema. Nazoloba na yo, bien aimé, molimo na Nzambe ezoloba na yo na ntongo ya lelo. Ozobela motema parce que oza koencaisser nyonso. Zwa charge nyonso, tika yango na maboko ya Nzambe. Loba: Seigneur, je me confie à toi. Nazotika ndako na ngai na maboko na yo, nazotika bomoi na ngai na maboko na yo. Maladie oyo ezotungisa ngai, natiki yango na maboko na yo. Bien-aimé, bondela, bondela, bondela Nzambe. Banda kotika ndako na maboko ya Nzambe, banda kotika ndako no na maboko ya Nzambe, banda kotika bana no na maboko ya Nzambe. Eloko nini ezotungisa yo? Maladie nini Jova lembana nango? Maladie nini Jova lembana nango? Maladie nini Jova lembana nango? Eza te, kotikala kozala te. Maladie nini Jova lembana nango? Bien-aimé, pusa na présence ya Nzambe. Banda kotika Nzambe ndako na yo na maboko ya Nzambe. Loba: Seigneur, prends soin de ma maison. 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 Losaka ya mamama lebebe shikerebe santa koria babondolo boshate ya mam koya babrenderebe sata. Bien-aimé, bondela: naye kotika ndako na ngai na maboko na yo, Yesu. Ndako na ngai na maboko no, Adonai. Bana na ngai na maboko no, Nzambe ya bikamwa. Ndako na ngai na maboko na yo, Nkolo Yawe. Namona te esika ngai naomona te, yo monela nga. Esika ngai nazokoma te, yo komela nga. Baninga, bana na ngai bazotambola na bango, Nzambe, yo zwa contrôle na bango na nkombo na Yesu Masiya. Nayebi ete bana basali no bazalaka vraiment ya solo kombati, mais ngai na ndako na yo, yo na ndako na nga, Nzambe, mona. esika ngai nazomona te, mpo ete misu na nga mibale ezomonaka oyo ezo se présenter na misu na nga, mais oyo ebombami na kuku, toi, tu es capable ya komona oyo emonani na kuku. Yesu, nazala kidiba te. Nzambe, nazala surpris te. Nzambe, nazala surpris te. Bien-aimé, ebondela mpo na bana. Lelo nakoti na TikTok, nazomona ndeko moko ya mwasi azolakisa mwana moko akufi na Allemagne. Mwana wana abimaki, akendeki kokutana na baninga. Baninga babenge na telefone, balobi: "Yaka tokutana." Bien-aimé, mama wana abungisi mwana na ye ya mobali. Namoni yango kaka ndenge tolekaka. Mama, mwana ayebisi mama: "Nakei kokutana na baninga." We kende kowumela te. Mwana banda akendaki, mama avandi. L'heure akozonga, mwana azozonga te. Mama avandi, avandi, azeli mwana ti lelo. Nde tozobondela na yo be, mwana azonga te. Mwana bauti kozwa ye 3 jours passé na kati ya mai. Bake na mbila, baporter plainte. Mama alobi: "Nazomona mwana na nga te." Bien aimé, 3 jours yango oyo mwana akebima na kati ya mai. Bien aimé, monguna aza na manière oyo aza koopérer. Soki akoki yo te, akonyokola yo na bana na yo. Akonyokola, ayebi esika nini ekosala pasi. Monguna ayebi esika nini oyo akoki kosimba yo esala pasi. Ayebi esika nini akoki kosimba yo ekosala pasi. Zwa attitude ya kobondela mpo na bana na yo. Yebisa Nzambe alola: "Esika ngai namoni tie, papa, yo mona. Esika ngai nasimbi te, yo osimba. Esika ngai na comprendre te, comprendre na esika na nga. Fongola nga miso ya molimo, fongola nga mato ya molimo. Nzambe, natalaka bana na nga attentivement, nayebaka baza na nani, bazosolola na nani, nayebaka bazokende wapi, bazosakana na nani." Mwana wana mobali azonga te. Na miniti oyo, ndeko na ye, ndeko na biso ya mwasi oyo aza mama na ye, azolela. Ndeko na yo afandi na se, azolela. Azalaki na mwana ne, mais mwana bungi ye kaka boye. Mwana bungi ye kaka boye. Bien-aimé, zwaka temps ya kobondela Nzambe. Tika Nzambe, mwana na bana na maboko ya Nzambe. Nzambe azwa contrôle ya famille na yo. Nzambe azwa contrôle ya libota. Nzambe azwa contrôle ya nyonso, mpo ye nde amonaka nyonso. Esika biso tomoni te, Nzambe aza capable. Je te dis, il est capable de tout, en tout et partout et surtout. Esika yo omoni te, ata olalaki, esika yo omoni te, bien aimé, ata ozalaki na chaos, esika yo omoni te, ata ozalaki ignorant, ignorante, Dieu, il est capable ya komona mpe ya koyebiso: "Faites attention." Tika bana na maboko ya Nzambe. Banda kotanga bana no na kombo na kombo. Banda kotanga bana no na kombo na kombo. Banda kotanga bana no na kombo na kombo. Banda kotika bana na maboko ya Nzambe. Bien-aimé, ebondela mpo na libota. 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 Bana no nyonso, banda kotika bango na maboko ya Nzambe. Na bao bana twa oyo oza na bao baza libanda, banda kotika bango na maboko ya Nzambe. Loba: "Seigneur, batela libota. Seigneur, batela libota na nga. Nzambe, batela libota na nga. Bafruits ya entrailles na nga oyo pambola nga. Nzambe, nga moko nakoki te. Misu na nga ezomona oyo nakoki komona, mais oyo nakoki komona te, nasengi otelema, nasengi otelema, nasengi otelema, nasengi otelema. Telema na esika na nga. Mokeli akokamwa, batela bana na nga na baninga oyo basambe batambolaka na bango." Bien aimé, tozokende kotelemela sikoyo baninga nyonso ya mabe, baninga nyonso ya mabe oyo monguna atie na bembeni ya bana na biso. Bana na biso bakendaka école, bana na biso basala bacamarades na nzela, toyebi bacamarades yango te. Bana na biso na baâge ya mike baza na batelefone. Bato nyonso baza na kati ya batelefone na bango, toyebi bango te. Ndeko moko abetaka masolo na Allemagne. Namoni ndeko wana azobeta masolo, nkombo na ekimi nga. Abeti lisolo moko, alobi eza na jeu moko boye, soki Roblox boye, bana mike bazosakana nango. Eza na batata mibimba bazokɔta na kati ya jeu wana, bazotinda bana na basuicide. Mwana na yo komona asombaka jeu wana, asakanaka nango. Soki yo mama oza na présence ya Nzambe, tobombaka bana na se ya makila te. Papa moko to mama moko, esprit moko ekoki kokɔta mpe na kati ya jeu wana, ekomi kosolisa mwana. Po ete mwana moko azalaki na ndeko avandaka na Allemagne, abeti lisolo ya États-Unis. Mwana wana avandaka na États-Unis, abandaki kobeta jeu ya Roblox. Si c'est Roblox, si je me trompe, yango wana. Abandaki kosolola na tata moko na kati ya nini, bajouaka na tata yango. Tata yango azotinda mwana ngo abibima libanda. Mwana wana abimi libanda, asi amvute mwana, ayesi mwana: "Kende ntina pont oyo eza liboso na bino." Mwana abimi na ndako, akangi porte, abandi kotambola ntina pont wana ya ndako, ya liboso ya ndako na bango. Tata wana ayebisi mwana wana na kati kaka ya jeu. Mwana, on dirait babibi ye mayele. Mwana azomona ngo on dirait jeu, mais c'était pas jeu, ezalaki eloko moko ya réel ezosalama. Bayibi déjà mwana mayele. Tata nayebisi mwana: "Mibwaka, soki omibwaki, ngai na kotia soki eloko nini." Alobaki akotia wana, ekobenda yo, okobima. Mwana moke aza mayele te, bayibi ye mayele. Mwana akei na pont, mwana atelemi, mwana mibwaki. Mwana amibwaki à cause ya jeu. Soki otali batémoignage ya jeu wana, Roblox, si Roblox ezoboma bana ebele, ezoboma bana ebele, bien aimé, ezoyiba bana mayele, baza koenvoûter bana na bajeu wana. Bien aimé, bomba bana na maboko ya Nzambe. Bana na biso ya lelo, ata opekisi ye, aza na telefone nde na maboko. Okotala yango sikoyo, okotala yango tout à l'heure, okotala yango mikolo nyonso te. Ekozala na jour moko okoki kozala mpe distrait, mais Nzambe azalaka distrait te. Okoki kotala yango na ntongo, na pokwa mpo obosani, mais Nzambe oyo otikaka bana no na maboko ne, Nzambe azala jamais distrait. Soki omoni likambo ekomi ye, bien aimé, c'est que l'Éternel a permis, l'Éternel a permis. Bible elobi alalaka te, 24 heures sur 24 aza wana mpona koveiller mpo na biso. Kende kotika bana no na maboko ya Nzambe. Loba: "Seigneur, mwana na nga, ata abalaki libala, aza mwana, akobenga nga mama." Eza te so ake libala, Yesu nde nalongwe mama na ye. Banda kotika même mwana no asi abali, mwana no asi alongwe na ndako na yo. Ntina oyo asuka, bien aimé, oyo mpo oboti nanu te, banda kotika déjà bana no na maboko ya Nzambe. Oyo Nzambe akopesa olobi, banda kopesa bango déjà bakombo, banda kobondela déjà mpo na bango, banda kobelela bolamu mpo na bango. Semer quelque chose na baentrailles na yo, na mapamboli ya entrailles na yo. Bien aimé, bondela, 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 bondela. Bien-aimé, bondela, bondela Nzambe, bondela. Bien-aimé, bondela Nzambe, bondela Nzambe. Kende kotika bana na maboko ya Nzambe, kende kotika bana na maboko ya Nzambe, kende kotika bana na maboko ya Nzambe. Bondela Nzambe alola, bondela Nzambe alola. Merci dada, que le Seigneur te bénisse, la dada de tous. Nzambe apambola yo ya dada. Merci, merci pour ta présence. Bondela Nzambe. Bien-aimé, ndeko ozotapoter, Nzambe apambola yo. Ndeko ozopartager, ozoinviter moto moko alamuka na butu ya lelo po ete aya koyoka mongongo ya Saint-Esprit. Nzambe apambola. Osali démarche ya malamu, okaboli polémique te, kasi yo okaboli nde maloba na Nzambe. Nzambe amona yo moto ozopartager. Bien-aimé, kende kobomba bana na maboko ya Nzambe, kende kotika bana na maboko ya Nzambe. Bien-aimé, tozopusana na présence ya Nzambe. Toketika sikoyo bafamille na maboko ya Nzambe, bamabota oyo eza couple, tata, mama, bana. J'ai l'impression que na mboka oyo, bien aimé, balingaka famille te. Na bamboka oyo tovandi, bien aimé, bacouple eza vraiment, bien aimé, na mikakatano ebele. Bacouple eza mpenza na bitumba ebele. Okomona couple mosusu, bien aimé, ezopesa yo posa, ezoposa yo posa ya mariage. Soki balobi na yo kota na kati ya couple, nomona makambo ezoleka na kati ya couple wana, yo koyina même mariage, yo koyina même kobala. Yango tozokende kotika bacouple. Biso bato oyo toza force oyo Nzambe asali biso ngolu ya kolamuka na 3 heures oyo, kozala éveillé na 3 heures, bien aimé, kolamuka na katikati ya butu epesameli motu nyonso te. Lokola Nzambe aponi yo, lokola Nzambe aponi nga, tozokende kobondela mpona bandeko nyonso baza couple, mpona bafamille oyo eza complet, papa, mama, bana, na maboko ya Nzambe. Loba: "Seigneur, tia loboko no na bacouple." Loba: "Nzambe alola, tia loboko no na bacouple." Bien-aimé, bondela Nzambe atia loboko na bacouple. Bien-aimé, bondela, loba na Nzambe atia loboko na bacouple. Loba: "Nzambe, tia loboko na bacouple, batela mabota." Bien-aimé, batela mabota. Bien-aimé, batela mabota. Bien-aimé, bondela, bondela, loba na Nzambe abatela mabota. Loba: "Seigneur, batela mabota. Yesu, batela mabota. Nzambe, bajezabel bapanza mabota bato te. Yoka mawa, Yesu Masiya." Na nzela na badivorce, bana bazotikala bazangi tata, bazangi mama, bana bazobeba, bana bazobokota na badifficulté, bana bakomi, bien-aimé, bapsychologue balandelaka bango po ete bana, makambo bamoni na kati ya ndako na bango ebebisi bango mutu. Loba: "Nzambe, batela bacouple." Bien-aimé, bondela mpo na couple moko oyo oyebi. Bondela mpo na couple moko yo oyebi olingaka mingi. Loba na Nzambe asoutenir bango, loba na Nzambe asoutenir bango, loba na Nzambe apesa mwasi wana makasi, loba na Nzambe apesa mobali wana makasi, loba Nzambe apesa mobali bolingo ya mwasi na ye. Bondela mpo na couple moko oyo oyebi. Nabondeli yo na nkombo ya Yesu. Zala intercesseur. Zawadi, bondela mpo na Nzambe moko. Zawadi Franki, bondela mpo na couple moko bien aimé na butu lelo. Loba na Nzambe liloba moko mpo na couple moko, loba na Nzambe liloba moko mpo na couple moko. Bondela Nzambe mpo na couple bien aimé. Ngai, Nzambe atindanga mpo na bacouple, Nzambe atinda ngai mission mpo na bafamille. Naza mama tolo na se mpo na kosangisa bafamille, naza mama tolo na se mpo na kosangisa bacouple, naza mama tolo na se mpo na kobondela kaka mpo na bafamille, mpo na bana. Naza mama tolo na se mpo na kobondela mpo na bacouple bien aimé. Bondela mpo na bacouple nyonso bien aimé. Bondela, loba Nzambe esala bolamu. Banda kotanga couple moko oyebi bien aimé, banda kosambela mpo na bango. Nzambe, natiki couple ya Bibiche na Londres na maboko na yo, natiki couple na ye na mobali na ye na maboko no. Nzambe, mawa na yo. Adonai, natiki couple ya mama Gisele Ntsengo la Grande na maboko na yo. Yesu, mawa na yo na couple wana, kolomimonisa. Yawe na lola, Nzambe na bikamo, nazotika famille wana na maboko na yo. Nkolo, kitisa mawa na yo. Yawe, pesa bango makasi ya kokóma ntina bokoko, pesa bango makasi ya kokóma ntina bobange. Yawe, na temps ya lelo, komona couple eza solide, Yawe, c'est pas facile. Adonai, c'est pas facile. Atiki couple ya papa Thierry na maboko na yo. Yawe, mawa na yo, Nzambe alola, na couple wana. Yawe, kitisa mawa na yo na couple wana. Yawe, kitisa mawa na yo na couple wana. Eza famille monene, Seigneur, famille nombreuse, famille nombreuse, famille nombreuse. Yesu, pesa bango makasi ya koavancer, pesa bango makasi ya koavancer na nkombo na Yesu. Bien-aimé, bondela mpona bacouple, bondela mpona bacouple nyonso yo oyebi. Natiki couple ya Diane na mobali nde na maboko na yo. Nzambe, mawa na yo. Adonai, mawa na yo, le tout puissant. Yawe, kitisa mawa na yo. Natiki couple ya mama Rema na papa Katalai na maboko na yo. Yesu, mawa na yo na couple wana. Yesu, mawa na yo. Bible eyebisi nga: la gloire de deuxième maison, la gloire de la dernière maison, ça sera plus grand que la première. Yawe, Nzambe ya bacouple, Yawe, Nzambe ya bafamille, telema Yawe na bikamwa, telema Yawe na bikamwa, telema Yawe na bikamwa, telema na bacouple oyo eza na badispute, telema na bacouple eza déjà déchiré, telema na bacouple eza na baproblème. Yawe, baproblème eyaka po ete ebonga, baproblème eyaka po ete esila. Oyo ya biso esilaka te. Yawe, mawa na yo, Seigneur, na bafamille oyo eza déchiré. Mawa na yo, Yesu Masiya, yoka mawa, Nkolo. Bien-aimé, bondela, bondela, bondela. Nzambe alola, tozokata kala te, totikali na 4 minutes. Bondela mpo na couple moko oyebi, bondela mpo na couple moko oyebi, bondela mpo na couple moko oyebi. Bien aimé, bondela, bondela, bondela mpo na famille moko oyebi. Tozobondela, tozobondela, tozodéstabiliser nyonso to ezodéstabiliser bafamille, tozodéstabiliser nyonso ezodéstabiliser bacouple. Loba: na déstabiliser nyonso ezolinga déstabiliser couple na nga, na déstabiliser nyonso ezolinga déstabiliser couple na nga, oyo esi ekoti, oyo esi ezoluka ekota, oyo eza na nzela, oyo eza na projet. Nazodéstabiliser yango na nkombo na Yesu. Ekozwa makoki te na ndako na nga, ekozwa makoki te na couple na nga, ekozwa makoki te na ndako na nga, ekozwa makoki te na couple na nga, na nkombo na Yesu Masiya, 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 na nkombo na Yesu Masiya. Adonai, règne à maître dignité, règne à maître dignité, règne à maître dignité, na nkombo na Yesu Masiya, na nkombo na Yesu Masiya. Nazodéstabiliser nyonso ezoluka déstabiliser couple na nga. Na nzela nyonso monguna azolinga kokɔta mpo na kodéstabiliser couple na nga, nazodétruire nyonso tu monguna azoya nango na nkombo na Yesu, na nkombo na Yesu, na nkombo na Yesu. Nazobebisa, nazopanza, nazopanza, nazopanza. Bien-aimé, bondela, bondela, bondela mpo na couple na yo. Bien-aimé, bondela mpo na couple moko soutenaka, bondela mpo na couple moko oyebi. Bien-aimé, baoyo bayaka kolela ntango nyonso na matoi na yo, mwasi ayaka kolela, mobali ayaka kolela, eza mpo memela bango soutien ya prière, eza mpo memela bango soutien ya prière. Bien-aimé, bando bondela. Natiki couple ya Fifi na maboko na yo. Nzambe, mawa na yo, mema bango esika bazokanisa kokoma na kombo na Yesu Masiya. Fiançailles na bango, Yesu, mema bango esika bazokanisa kokoma au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Yawe, salela bango bolamu. Adonai, salela bango bolamu. Maranata, salela bango bolamu, salela bango bolamu. Yesu, salela bango bolamu. Nzambe, salela bango bolamu. Yesu, kokisa oyo bango bazoluka, kokisa oyo bango bazoluka. Pesa bango bomoko, Seigneur. Na couple esengeli bato bazala bomoko. Na couple esengeli bato bazala bomoko. Na couple esengeli bato bazala bomoko. Bato esengeli batambola nzela moko mpo ete bazwa kimia, batambola nzela moko mpo bazala na boyokani. Yawe, bacouple nyonso tuna maboko na yo. Bien-aimé, toke kolela miséricorde na bacouple nyonso to eza na divorce, na bacouple nyonso eza na divorce, na bacouple nyonso to eza na divorce, oyo ezali na nzela ya kodivorce, oyo bazoyokana te. Loba na Nzambe: nake kotika bacouple nyonso ya monde entier na maboko na yo. Erosake ya mara basanta. Loba: Seigneur, pitié na bacouple, na bafamille. Bien-aimé, tolela miséricorde ya Nzambe. Bafamille epanzana te. Bafamille ntango epanzanaka, bien-aimé, bien-aimé, bachapeau wana ya malheur eyaka kolata nde bana. Bachapeau wana ya malheur eyaka kolata nde bana. Bachapeau ya malheur eyaka kolata bana. Bondela mpo na couple. Loba: Seigneur, couple nyonso to baza na processus ya divorce, Yesu, kota likambo na bango. Soki eza na likambo moko ezotungisa bango, soki eza na force moko ya famille, soki eza na force moko ya monde ya ténèbre, soki eza na force moko ekoti na nzela ya bajezabel oyo bazoya kobebisa bamabala ya bato, bazoya kopanza bafamille ya bato, balingi bomoko te, Yesu, Yawe, telema na bonzambe na yo. Bien-aimé, telemisa Nzambe na couple moko, Nzambe asamba mpo na bango. Telemisa Nzambe na couple moko, Nzambe asamba mpo na bango. Telemisa Nzambe na couple moko, Nzambe asamba mpo na bango. Telemisa Nzambe na couple moko, Nzambe asamba mpo na bango. Telemisa Nzambe na couple moko, Nzambe asamba mpo na bango. Loba: Seigneur, bundela couple oyo. Soki oyebi couple moko baa na baproblème, yaya, akoma intercesseur na bango. Tia bango na maboko ya Nzambe, Nzambe akobatela mpe ya yo. Tia bango na maboko ya Nzambe, Nzambe akobatela mpe ya yo. Bible elobi biso na mosala na ye, ye na bandako na biso akozwa soin na biso. Bien-aimé, baporte ekoki kokangamela biso, mais Nzambe wana akofongola. Losake ya maraba santa kori ya babondolo bosheke rinda ya bababa. Adonai, Adonai, telema na bacouple oyo baa na processus, Yesu Masiya, ya kokabwa na Nzambe. Mwasi asi akomi olala na salon, mobali asi akomi kolala na salon. Yawe, mawa na yo na bafamille wana oyo ezokabwana. Mawa na yo, tia loboko, Yesu. Mwasi aleli, alembi, mobali aleli, alembi, bakomi na suka, bazomona eloko ya kosala te. Yo tie biso wana, Nkolo, mpo tointercéder mpo na bango. Tozointercéder mpo na bafamille, tozointercéder mpo na bacouple bazala unis. Tozointercéder, Yesu, toboyi hémorragie wana ya divorce. Toboyi hémorragie wana ya divorce, toboyi yango na nkombo na Yesu. Bien-aimé, kende koboya yango, kende koboya yango ata mpo na yo te, kende koboya yango ata mpo na mutu moko songolo pakala yo oyebi. Kende koboya, kende koboya, kende korefuser. Loba: Nzambe aloba liloba moko na bacouple oyo ezoyokana te, oyo ezomonana te. Même bacouple ya basali ya Nzambe, toke kobondela mpo na bango. Loba: Seigneur, pasteur na ngai na mwasi nde na maboko na yo. Bien-aimé, kende obondela mpo na pasteur na yo, kende kobondela mpo na mokambi oyo akambaka yo, kende kobondela mpo na couple wana. Loba: Seigneur, sunga bango, sunga bango, Seigneur, bazala ensemble, sunga bango bazala ensemble, sunga bango malgré les tempêtes, malgré le front, malgré le haut, malgré le bas. Sunga bacouple pastoral. Bien-aimé, bondela sikoyo mpona bacouple pastoral. Pasteur nini oyo akambaka yo? Bien-aimé, soki aza marié, zala na motema wana ya kobondelaka mpo na couple ya pasteur na yo. Yebake soki papa no ya molimo, pasteur na yo, papa encadre, mama encadre na yo, ndako na bango eza na kimia, bakocommuniquer bino mpe kimia. Soki bango baza na kimia te, bien-aimé, désordre ekoti na bafoyer nyonso. Kende kotika couple wana na couple nyonso na maboko na yo. A Nzambe, na couple moko nalingaka mingi na kati ya France oyo, couple ya pasteur B52, natiki couple wana na maboko na yo, Seigneur. Natiki couple ya mama Mami na maboko no. Nayebi bango te, nasololaka na bango te, mais nalingaka couple wana makasi. Nzambe, butu na moi nabondelaka mpo na couple wana, Yesu. Yoka mawa na couple wana, loboko no ezala likolo ya couple wana, loboko no Nzambe, esika baza na ntango oyo, mosali na yo Yesu Masiya, esika Besenga nde aza na ntango oyo, Nzambe, ipe Charles Bamako aza na ntango oyo na mama Mami. Natiki couple wana na maboko na yo, natiki couple wana na maboko na yo, natiki couple wana na maboko na yo, natiki couple wana na maboko na yo. Nzambe, yokela bango mawa. Tala bana ebele opesi bango, Seigneur. Soki otiki bango bazala unité, Seigneur, monguna akoya kopanza, monguna akoya kobebisa. Bible elobi monguna ayaka kaka mpo na kobebisa, mpo na kopanza, ayaka na kimia te. Couple ya Besenga nde na maboko na yo, couple ya papa Charles Bamako na maboko na yo, mwasi na ye Mami na maboko na yo, na nkombo na Yesu Masiya. Yawe, monguna akota na kati te. Yawe, monguna akabola bango te. Zala éveillé liboso na couple wana, zala éveillé likolo na couple wana, na nkombo na Yesu Masiya. Eza couple oyo nga nalingaka mingi, yango nabondelaka ntango nyonso mpo na bango. Bien-aimé, bondela mpo na bacouple. Nakuti, natiki couple papa Ezekiasi na maboko na yo, na mwasi na ye na maboko, prophète Ezekias. Yawe, na maboko na yo, Yawe, na maboko na yo. Nandimi nakóma na ngai intercesseuse mpo na bacouple. Eza mission Nzambe atinda nga. Lobosaka ya basanta, naleka nzela wana, nayebi turbulation eza na bacouple, nayebi turbulation eza na kati ya bamama pasteur. Yawe, bamama pasteur nyonso na maboko na yo. Yawe, loboko no ya nguya esimba, ebatela, ebomba, na nkombo na Yesu Masiya. Amen, amen, amen. Seigneur, topamboli oyo, tonetoli opoza Nzambe. Totiki moma oyo tozalaki na présence na yo une heure mpo na bafamille, mpo na bacouple ya basala ya Nzambe, na maboko na yo. Nzambe, yo ozalaki na biso. Tokómi na suka yango, tolobi merci. Soki osali biso ngolu ya kolala, kolala, kolamuka, kolamuka, tokoya susu na présence na yo jeudi na 3 heures du matin, kaka mpona kobondela mpona bafamille, kaka mpona kobondela mpona bacouple, na nkombo na Yesu Kristu. Amen, amen, amen. Tobeteli Yesu Kristu maboko. Bien-aimé dans le Seigneur, shalom. Nzambe apambola bino. Nalingi nakɔta na service mosusu oyo ya 4 heures du matin, nalingi nakɔta na service mosusu. Natiki bino. Soki Nkolo Masiya apamboli biso, abombi biso, tokokutana, bien-aimé, jeudi prochain. Chaque jeudi na 3 heures toza na présence ya Nzambe, kaka mpona kobondela mpona bacouple, mpona kobondela mpona bafiançailles, mpona kobondela mpona bandako, mpona bana, na mpona bafamille. Chaque jeudi na 3 heures tobanda kokata pongi. Mama lamuka, mama kolala te, mama lamuka. Ntango yo ozolala, ndako ezokufa. Ngai na bomoi na ngai, so nalobi kaka natiki mwa moke, napemisa mwa mutu, place nde nazalaka détruit, détruit, détruit. Place monguna ayaka koprofiter, kosaccager, kosaccager, kosaccager biso bana na Nzambe to basali na Nzambe. Toza na moma moko te, na moma moko te tokoloba topema moke. Je vous aime par l'amour de Dieu. Que le Seigneur vous bénisse. Bien aimé, soki okoti na live, zalaka na comportement ya kotapoter, ya kopartager. Tozalaki mo ebele, mais partage eza te, tapotage eza. Ata ozobondela, loboko no na telefone, ntango ozopartager, eza évangélisation mobimba ozosala. Tika Nzambe apesa biso molimo ya évangélisation, mpo ete epesameli bato nyonso te. Bisous, tokutani bongo jeudi prochain. Jeudi prochain tokutani na 3 heures du matin mpona prière ya bafamille, prière ya bacouple, prière ya mabota, na nkombo na Yesu Kristu. Bisous, bisous, bye. Que Dieu vous bénisse. Je vous aime par l'amour de Dieu.